Et donc, mon olobana vie nanga Koffi Olomide atika ba vie ko bebi saka ba carrière bana batu. Wana penza eza bulo na yebana nango mingi asalaka bongo kaka atika bongo eza kitoko te. Tomona ki mwana ko majika komela mama sanga. Mwana kozaka kwiti. Loba babiloko ya zoloba obiso tozomona te ye azoloba. Bon, tu comprends peut-être cause à l'esprit. Bon, ngana za nga mama. Ngana za moi si ya papa leki. Famille ezali ba papa bazali. Côté ya mama o aboti ebe bazali. Bon, ngana ko yiko so peut-être des décisions te que tout ça la boye tout ça la boye tout za yiko loba. Ko pesa idée mais ce qui fondation et mon nango bongo te bon ngana ko sa ni. Pour na avoir juger mutu. So munda comme na kwiti fo yeba amele pona nini. Pour le monde pas n'importe quoi. Faut ngoyeba sosa mutala ngoyi pona nini muta melaki. Moni ezana contexte ko finga na via mutu comme muta kwiti non ngayibite mona comme na kwiti. Mais na yebike un moment donné mona bungaki zo sala succès wana Koffi aya ko intoxiquer famille que non mwana wana bazo exploiter donc il faut lungana et pas ya Blaise Boula à région de quartier latin, c'est ça? Oui, ngaza na posa mwana bino travailler pas na ngai mais Blaise otsa mo bakal et senga na bino moko famille moko aleka alobake mwana na bango za so côté kuna te azande koto yango esalama ndenge eleka bongo après na temps wana lera kendaka côté wana après na bajou wana pe ndenge pondération 8 et ya ko voyager. Après, là, ils ont voyagé, après quelques jours, ils ont saboté et puis ils ont bazaki na posa. Pona kotinda bakoli na bino na Kinshasa pe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola na bakoli na ba agence Silier. Agence Coliko, fret aérienne et maritime. Spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwilio na monde entier. Il suffit ozala na adresse. Ozala na France, ton mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, les États-Unis, ton Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie. Il suffit ozala na adresse, bakoya ko tombola kolina yo bango moko. Ata ezali ya mukie moins d'un kilo, bakoya ko tombola. Pona ba ebanso bazali na Union Européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki pe olingi maritime, benga bango na ba numéro ekomami na écran. Soki olingi yo mona bango bazwami na 18 place de Nanféance, 93 420 Villepinte. Plus 33 6 27 32 94 32. Agence Coliko, le sérieux de la... Sponsor officiel, BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouverte 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarifs abordables, une salle de fête, un espace de tente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meizaf Bandal Sinkin, commune de Bandalongwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papy Leroux. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Ambote papa. Oui, merci na ndenge d'abord pour début son interview lelo tongi toyeba kombo nani? Kombo nanga Jen Bila.
ndeko Jen ozali ndeko ya Petit Rigen azali un musicien oyo auti otika biso lelo tongi toyeba Rigen akufi mokolo nini? Bon, Petit Rigen atika biso dimanche vers 18h. Santé dérangeait qui est mingi. Ndenge ayotika biso dimanche azalaki ne moi bien. 17h à 5h maman la bango selele miliki. Pa yoke posa miliki. Le ameli miliki wana ale. Bando balse mutema. Nde bamemaki na dispensaire à quartier kuna na Selemba esika kufeli. Balobaki ezaleka na bango te. Nde bamemaki na Sanad mais ayo kufela nde na Sana siko. Kufeli na Sana eloko nini ezali ko déranger ndeko Rigen? Bon santé ezalaki bien te. Pe me banda déranger. Parce que pe me ezali ko déranger balobaki tamoko Rigen komaki mutu tokoto akomaki komela ba drogue, est-ce que ça vrai? Te akome mutu batokoto te ba raisonnement de banda o meme musika ba souci ntema banda mona ba masse mebele ba travailler na bango na ba poto ye rien donc azali sous espoir te bon yango koma peut dépasser bon. Comment que espoir wana c'était dit quoi parce que ceux qui tout est na orchestre fondation pondération 8 yende mutu amarka ki ye mutu abande ko promettre nini sala ki ye azonga simala orchestre mobimba. Bon zalera ba mi pepe ba mfutima ba siksa zala nango série wana leader nyonso azalaki na posa Rigen. Ndenge Kofi azala na posa na ye a travailler pa na ye. Bon ndenge ba famille to monaka aza na pondération 8 mais to monaka ndenge wana famille pe to loba tango azo sala succès wana Kofi aya ko intoxiquer famille que non mwana wana bazo exploiter donc il faut longana et pas ya Blaise Boula à région de quartier latin, c'est ça? Oui ngaza na posa mwana bino travailler pa na ngai mais Blaise otsa moi bakal et senga na bino moko famille moko aleka alobake mwana na bango aza so côté kuna te azande koto yango esalama ndenge eleka bongo après na temps wana lera kendaka côté wana après na ba jour wana pe ndenge pondération 8 et ya ko voyager après là yo voyager après quelques jours ba yo saboter pe kone sika bazaki na posa na oui esika to loba échec ya réussite ya Petit Rigen lelo eza dit à monsieur Kofi Olomide ya quartier latin. Oui, eza yango na poye mutu a troublé mutu. Poye bena na Blaise voyage ezaki confirmé. Maintenant zaki pe mwana mukiel série wana ayoki boye bakosi boye to sala boye. Allez, yango mi pesa. Kofi Olomide tangwa yaka na petite histoire. Eloko nini apesa bino po bouleverser pe convaincre bino bondima kolongola Blaise na Petit Rigen orchestre wana boyani na quartier latin. Bon série wana pe ba oncle mikolo batale kaka par rapport esika za na esika wana nde babanda ko mona ba préférer ka kende kuna nzoka kuna ko ezaki pasi makasi nde yako kitsa boy. Voilà tozoki na suka un message nini tala monsieur Kofi Olomide kwa caméra tala vraiment lelo soki Petit Rigen akufi na échec na vie na eza yi parce que yaki ko bouleverser vie na tala monsieur Kofi Olomide message ni ko pesa na monsieur Kofi Olomide. Bon message na tala keka na TV malgré bambongo nime na méchant fort nazala nani ya Kofi nazala na méchant fort c'est tozala bato ba niveau mais na yebite pour péta zala ne c'est bon yende mutazala na posa petit. Avant nos petits atia idée ya kuna yende mutu a s'intéresser na petit. Alake akoluki banoko influencer bango. Allez, ndenga pesa pe mo muke na ye baleka na TV. Baloba après Blaise Lera yo voyager. Allez, ayo négliger ozana mo muke zonga na notanga soko 6 classe, alenga mona olandela makambo na yo, allez petit pendenga zonga, allez kuna pe azala négliger ti akenda ko meka pa ba grand-père Bozi atambola mais tindenge ya simba tete. Maman José. Maman José ozali mama ya Petit Rigen star na biso oyo aningisaka Congo, Afrique pe monde entier. Lelo atiki biso ba sentiment nous d'abord ezali nini?
Vraiment, c'est regrettable. Pas eza na motema. Omona mwana wana bolenge na ye aza elenge. Mais na mwana na ye na âge ya 9 ans mwana wana azaki na eloko ya motuya pona vie na ye. Na si monde entier bamonaki yango. Biso be tosepelaki. Tozaki na espoir que mwana wana un jour akosala likamba malamu na famille plutôt na vie na ye. Malheureusement tomoni ke vie ya mwana ekomika bongo bongo. Bon tolandi te toyebi te pona nini mais tomoni ke mwana ye kobela. Tokokoma wana mais yo zali na membre famille tant petit regain azo sala succès biso na ye na ngai to akibana miki mais bino ndi bozwa ki décision sur kolongwa mwana epa ya Blaise Bula kotinda ye epa ya Kofi bolekaka petit na télévision boyebisi mais c'est Blaise Bula qui tolingi susu mwana na biso a travailler pa na yoti monité ki bino famille bato boranda ki échec pe kobebisa carrière ya mwana na bino. Bon décision wana ezaki pona famille mobimba te. Nakolo bateke famille mobimba tozwaki décision alonga pa Blaise Bula qui ne s'occupe pas Kofi. En tout cas, je n'en disconviens pas. Et lokonde et salibiso passe. Omoni kobanda malade ya Rigen. Soki volonté ezalaki nango ya kolande la malade ya mwana wana. Lelo nde to se retrouver na ka OET. Mais abandeko souffrir nini? Bon tomonaki mwana komaki kaka komela mama sanga mwana kozaka kwiti loba babiloko ya zoloba obiso tozomona te ye azoloba. Bon to comprendre peut-être cause à l'esprit. Bon ngana za nga mama ngana za mwasi ya papa leki famille ezali ba papa bazali côté ya mama o aboti ebe bazali. Bon ngana ko ko peut-être décision te que to sala boye to zayi koloba ko pesa idée. Mais ce qui fondation est mon nango bongo te bonga na ko sani mbote papa nga kombo nani kombo nga maître Zakari ba yebena nga na kombo wana maître Zakari ozali mwana commune nini nga mwana ngiringiri oyebaki Rigen petit Rigen. Bon oui n'est bien en tant que nani en tant que artiste musicien ye azala petit moko boya banda vina ye akoyema bien avant. Bon, to bagé ma famille ga ndenge zala ga banini. Eza mamususu photo linganzambe makasi kolinga via musique pamba te pe to pe via théâtre kolinga ngo sans zambete so fo linganzambe nzambe bazala pembeni. Voilà, photo linganzambe petit Rigen abandé ko évoluer bien et pas ya Blaise Bula mais Kofi Olomide ayaki ko pesa mbongo pa intoxiqué famille wana que petit Rigen pas petit et pas ya Kofi Olomide et pas ya Blaise Bula bazo exploiter alongwa kikuna bakena et pas Kofi Olomide et après Kofi Olomide on dirait carrière na ye kufaki parce que Kofi Olomide a utilisé qu'il juste comme musicien. Est-ce que y est bien? Oui, na bien bien. Et là moko ebuma biso bato mukide ezala ndeni lokoso ezala mingi te bien te otikina eloko zana munoko na yo moko okewele eloko ezana kati ya mai yebisana mai ezana mambo bele eloko nino elakisaka kosimba eloko wana okosimba ngo to pe raté lomona ye loko ezaki na mwana muke alinga vanda na pa Blaise Bula aweli lokoso kati latin yango eloko esali ye wana est-ce que yaki ete die Kofi Olomide kende ko pesa ba parents bongo. Bon na minute na ba parents pe bazape mabe bangonde bazela ba welise lokoso tango mwana boyi ko kende quartier latin ba moni ngo mabe. Bon elo ezana ngo mama mulili le leta samisa na mulili te moyen osala ezate Skonga na moni ndi Kofi Olomide muto aranda mwana ana vide mabe parce que muto balai ko pela quelque part yo juillet au PCP mbongo mais o utiliser yete o meme ni na poto ni mon message ni ko yebisa na monsieur Kofi Olomide azotala yo zala sincère. Bon elo moko na loba na vie na nga Kofi Olomide atika ba vie ko bebisaka ba carrière bana batu wana penza eza bulo na ye yebana nango mingi asalaka bongo kaka atika bongo eza kitoko te omoni etolo mutu basaka nango te
eza étoile nzambe nzambe nde moto apia étoile wana mais oyo osaka nango lokola yo oleki baninga ebele na musolo na bamisien nyonso to yo oleki bango na mbongo eza kitoko te eza mabe. Voilà, nangengi bozali matanga bo perdre moko oyo a représenter bino pe na moment moko na kombo ya Petit Rigen azalaki koyemba epa ya Blaise Bula au moins oyebi. Et mon très bien, à moi to boti to kolna awa, agi musicien, agi disons talako, pas Blaise Bula. À un moment donné, à longue orchestre accueilli, ngabana na voyage mais écoutez Blaise Rigen na Kofi. Voilà, to betana moi li solo muki asima ndeko wana azalaki kobete pa Blaise Bula abana ko évoluer bien et Koffi Olomide akendaki ko intoxiquer famille na ye ki kuna bazo exploiter mwana bino aya quartier latin ko kenda quartier latin carrière à mwana ici là. Un message d'abord pour na Koffi Olomide. Bon, on a rimera balabala. On a rimera baba na commenter en monter, na bi ka monsieur Blaise Bula. D'abord monsieur so congolais ba stabilité. To connaît Koffi te, to connaît famille te. Mwana na carrière ye moko. Alonga pa Blaise ne biso carrière pas kana été maman éclipse mona abungaki mais na yoka ba soupçon ne bi rimera balabala il paraît que n'a pas Koffi mais ça pas tenu pour ça OK avant de poste faut mériter yango et tenanga te après mon abunga s'éclipser parce que le lo Koffi bato balobi ki akoma ki moi dépassé mental akoma ki muto ba kwiti est-ce que you attend que Yaya Ngengeri tu confirmes bien aux oko de confinement donc on a vie na biso mutambuta trajectoire na terme de la vie to kofinga to mona comme écoute non pour d'abord pour na faut juger mutu so munda comme na quit faut yeba ameli pona nini pour le monde pas n'importe quoi faut ngoyeba sosa mutala ngoyi pona nini ya muta melaki moni ezana contexte que faut finga na vie ya mutu comme na mutu quit non ngayi bite mona comme na quit mais na yebi que un moment donné mona bungaki asa so mesikete na vous voyage moi récemment ah on a 3 mois passés na moni mona comme bizarre bon na bete so écoute fenini voilà na ba vokoto ba crignon so oya sala ko bete moi eloko moko oyo yo yebiti ozori yeba lisusu na yebi so souvenir asalaka vocal moko na sambela ndenge ni nyango pona Blaise Bula et notre père qui est aussi que te ne vienne Zambé pesa lupemba na yebi yango na ko bosa ngote et puis si les longs moi-même na ngole betaka tiens le betaka Yozali natif ya Ngeringoto bimisi ba musicien belé un message na batu nyonso oyo bazotala yo na liwa ya petit na bino si tout na porte baza ebelé bazotala yo okiko lobanine parce que ngoto ezali référence à musique congolaise. Merci, ça une bonne question. Ngai na bisika ba musicien ngate. Mina te amokili boye. La vie est quoi un voyage sur cette terre. Mais à chacun de nous son arrêt de bus. Rigen a comme un arrêt de bus à Kiti. Bisopé arrêt de bus ya bisopé ezali. Pona kotinda bakoli na bino na Kinshasa pe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola na bakoli na ba agence Cilier. Agence Colicot, fret aérienne et maritime. Spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse. Ozala na France, to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, les États-Unis, to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie. Il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola kolina yo bango moko. Ata ezali ya mokie moins d'un kilo, bakoya kotombola. Pour na ba ebanso bazali na Union Européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki pe olingi maritime, benga bango na ba numéro ekomami na écran. Soki olingi yo mona bango bazwami na 18 place de Nanféance, 93 420 Villepinte. Plus 33 6 27 32 94 32. Agence Colicot, le sérieux de sponsor officiel BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouverte 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarifs abordables, une salle de fête, un espace de tente,
Un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meizaf Bandal Sinkin, commune de Bandalongwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papillero. La maison Stelmach vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmach vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stelmach.